Aye mama oyo ayebi kofana na bana mama malamu tala evandeli na ye mwasi ya motema pembe maboko pembe la reine Nzinga mama oyo ayebi kosolola balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki o raté etali yo o na yokaki te o na monaki te tala ye wana mama kitoko evandeli malamu la reine Nzinga. Nzambe tango asalaka na bomoi ya bato elekelaka nango mayele ya mokili alokota mingi na kupe na balabala alatisa bango bagravati bakoma basali na Nzambe bambote na biso partout bokutami eza bongo wa bino la reine Nzinga mwasi makasi mulie vencedora mwasi alonga bitumba bon lelo la reine Nzinga eli biso so ba image bozomona vraiment eza ba image moko ya esengo donc to kumisa vraiment Nzambe po Nzambe azali Nzambe asalaka na tango na ye Nzambe soko luki Nzambe ayaka yango na bozomona papa oyo anyokami na maladi maladi oya cancer maladi ebukaki ye vraiment makolo abanda soko kotambola te vina inoso ekomaki vraiment na pasi vraiment ekomaki na pasi donc ndenka balobake Nzambe atika abana yete akutanaki pe na basai na Nzambe bagarso bozomona wana basai na Nzambe ndeka babake basai na Nzambe pe ya solo bazali vraiment ya dokuta pe bazali toboyi te mais ye akutani na basai na Nzambe moko ya malamu vena o bazotambola na kobanga Nzambe babondeli pona ye papa abandi kotambola d'autant na monaki video o esala inga vraiment esengo makasi na lobaki vraiment na ko partager yango na ba fidèle ya la reine Nzinga TV to landa po esala biso vraiment bien esala biso malamu na yo mutoza na ndako yo mutozo mona kingana za suna tina tena mukili oyo ngai na nyokami na melaka bakisi ngai boye na botaka te libala yaka te ngai donc mutu nyonso pa yazali ye moka yebike likamu nini oyo e décourager ye oyo azali suna posa mukili oyo te na bandi na tango oyo tango bozolanda ba image oyo pa bozali moko na moko azomona pelake non na mukili oyo foko zaka na elikia foko zaka na kondima na kondima wana yango mona peke Nzambe pe asala kati na biso ndeko na nga tolanda ba image o bandeko na nga vraiment ekosala biso vraiment bien na tondisami na esengo Nzambe azali babake Nzambe azate mingi babake Nzambe azate Nzambe boyeme Nzambe azali mama papa pa yozali belaka Nzambe na Jérémie 33:3 akoya pe ako sala posa na yo tolanda na ba image oyo pona loba mingi te tolanda vraiment ba image oyo na kebi nyonso vraiment nayebi ke yo pa yozali muta tembe ozobake o bato baza bata bakisi mais tolanda kaka totala merci. Donc tu as un muscle pour dans le nom de Jésus. Tu reprends force, les personnes, il marche maintenant, lève-toi, au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia Jésus. Comment on dit l'espagnol? Anda. Anda au nom de Jésus. Anda.
Les os s'alignent. Les muscles s'alignent. Ah, c'est un ange qui touche les os. T'as fait un ange qui touche les os. À nouveau les os. À nouveau les os maintenant. À nouveau les os. Au nom de Jésus, c'est un marche. Dans le nom de Jésus. Alléluia, Seigneur. Seigneur, pour la guérison complète de cet homme. Maintenant, il est au nom de Jésus. Alléluia, tu vas restaurer ses genoux, tu vas restaurer ses jambes, Seigneur, ses pieds entièrement. Jésus, que tous ses muscles maintenant. Alléluia, Seigneur. Le dos s'aligne. Le dos s'aligne totalement. Au nom de Jésus, quand on tablette, tu t'alignes. Alors, je déclare guéri à la c'est pour cette nom de Jésus. Respire son ail. Tu sors. Tu sors. Au nom de Jésus, tu marches. Tu marches. Tu marches. Au nom de Jésus, tu marches. Tu marches. Alors, Jésus est Dieu ou pas? Jésus est vivant. Amen. Gloire à Dieu. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Fortification. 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 Fortification dans le nom de Jésus. Au nom de marche. Lève-toi et marche. Lève-toi et marche. Marche au Jésus. Marche au Jésus. Marche. Alléluia! Waouh, merci Jésus. Alors, Jésus aye mama oyo ayebi kofana na bana mama malamu tala evandeli na ye mwasi ya motema pembe maboko pembe la reine Nzinga mama oyo ayebi kosolola balobi to s'abonner biso nyonso na kati ya chaîne na biso soki orate etali yo o na yokaki te o na monaki te tala ye wana mama kitoko evandeli malamu la reine